Liwa eza nzela na biso nyonso. Maître, nayaki awa, yo moto obengisaki ngai, liwa ekaboli biso. Maître, soki liwa na yo eza na maboko na ngai, lakisa bato. Soki eza na maboko ya Nzambe, Nzambe azwa lokumu. Soki eza na maboko ya bato ya mokili, lakisa bango, Nzambe, lakisa bango. Maître, kende malamu, pema na kimia, pema na kimia. Mpona lingaki naloba na miso ya bato nyonso bakiti yango wana. Retourner. Tout simplement te dire mes derniers adieux. Je pense que là vous partirez. Maître Jika. Vous direz un grand bonjour à Kamba Kamuzuna, États-Unis d'Amérique, qui était ton petit frère. Vous direz un grand bonjour à Maître Yannick Olympique. Pourquoi pas le dernier grand bonjour que je vais te dire? Vous saluerez Papa Wemba de ma part, François Gorbatchev. Et je te dis mes derniers grands adieux. Et je retourne à Paris. Merci. Merci. On est vraiment soulagés parce qu'on sait où il est. Malgré ça, il était un homme tellement bon. Vous n'avez même pas été. Mais en tout cas, je sais pas, il va tellement nous manquer. Ça, c'est vraiment un choc qu'il a fait aujourd'hui dans notre famille. Je sais pas. Le 22 mars 1989, tosalaka Molokai, lelo 30 ans ekoki. Ozalaki grand champion, obundi bakomba ebele, olakisi biso ke yo oza ene, biso baleki tolandaki na nsima. Molimo na yo evanda na kimia. Mais voilà, père sona ma maître, toza bato ebele, ba maître tout ya monde balia. Nini okoba mpona mwana biso petit Chris oyo atikali? Petit Chris, petit na nga nayaki na Kin, courage. Naozala nde na août na Kin. Aya petit na nga oya no. Akomba maître Jika ata aza te. Père sona mais oya. Il est parti. C'est triste parce qu'il nous a quittés sans nous dire au revoir. C'est triste parce qu'on n'était pas préparé. On l'a pas vu sur son lit de mort, on l'a pas vu à l'hôpital. On a juste appris qu'il était malade et voilà, il est parti. Mais que toute la gloire revienne à Dieu. Parce que c'est le Seigneur qui a institué cela. Nous naîtrons un jour pour mourir. Il connaît la date que nous naîtrons, il connaît la date que nous partirons. Eza biso tellement ebele, donc journée ya lelo ezali journée moko aggravé, etika na motema ya journée ekoleka aperçu te. Donc toute ma vie nakopense ya journée ya lelo. Donc ya journée moko esukisi biso, eza ya mawa, ya esengo, mais Nzambe kaka kozwa molimo na ye. Merci surtout na bato nyonso oyo baaccompagne bajudoka lelo, oyo ezali matanga bajudoka. Donc merci mpona na bino nyonso, merci. Nzenze kunzenze. Ika ika sula. Nzenze kunzenze. Pourquoi j'ai déplacé à Roya? Donc, atie biso mpena na mwa vide moko. Danger. Mwa liloba ya suka mwana. Liloba suka bon. Molokai etikali, avenir ezali. Bana bato mitu bayali, bajudoka Molokai, bajudoka Molokai bayali, avenir eza nango na club. Judoka ya Congo, judoka ya monde entier oyo toye kolela, azali grand, aforme ebele, atiki histoire na histoire ya judo. Donc toyaki biso nyonso to awa korendre hommage na ya suka nde maître akei. Bon, c'est la vie, eza nzela motu nyonso tu. Amaka nini totombola maboko likolo. Mama, Zule mama, Zule mama. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. Otie na poche voyager nango keno partout olingi. Na bouquet na ya Sepela TV. Sepela TV mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Natandi yo mesa masanzoli, mokonzi Yesu Masiya. Nalambeli yo masanzoli mpo ete bilei na yo eza masanzoli. Aleluya. Mokonzi, tobike na nsima kolia, oza na mposa mbuma ezala lokola dessert. Elingi ete mbuma molema na ngai yango ezala dessert oyo kolia sikawa. Okelanga na elilingi mpe na bokokani bwayo, po ete nalumba solo ya bonzambe bwayo penepene na bato. Okelanga na elilingi mpe na bokokani bwayo, po ete nalumba solo ya bonzambe bwayo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa mitema mitungisami, lokola mungwa ekobatelaka mosuni na kopola ye. Osalanga mungwa po ete baye bazongi pene na ngai bapola te. Yesu e, oleki malamu mingi. Yesu e, masanjoli ebongi na yo, masanjoli ebongi na yo. Yesu e, masanjoli ebongi na yo, masanjoli ebongi na yo. Okelanga na elilingi mpe na bokokani bwayo, po ete nalumba solo ya bonzambe bwayo, masanjoli ebongi na yo. Yesu e, masanjoli ebongi na yo. Yesu e, masanjoli ebongi na yo. Ndeko ozolanda ngai, nabi kozala baproblème, nabi kozala mituna ebele na motema na yo, ndenge nayebisa ososola Yesu, mpe tozala badeception mwa mingi, ozolela. Touti na Geda, toye kosala Molokai. Tozalaki biso misato, yo notre aîné, ngai, maître Soblinko. Biso misato tolongwe na Geda, toye kosala Molokai. Olobi na biso tokoforme, bobanga te, tokoforme, tokozala bachampion. Mpe tomonaki yango le 22 mars 1989, tosalaka Molokai. Lelo 30 ans ekoki, ozalaki grand champion, obundi bakomba ebele, olakisi biso ke yo oza aîné, biso baleki tolandaki na nsima. Molimo na yo evanda na kimia. Tobeta na yo mpe babale, notre numéro 9, notre buteur. Tozalaki sire na yo mpe na bale. À part judo, oyebaki mpe bale. Partout tozokende, otiela biso babi, tozala kokonte na yo. Lelo otiki biso. Que ton âme repose en paix. Merci. Gorbatchev à l'appareil. Je sais que là vous êtes fermé dans cette carapace. que j'ai du mal à pouvoir côtoyer cette situation et de voir tous les judokas différentes équipes. Il a toujours été difficile à moi de se déplacer de quelque chose ou quoi que ce soit, de n'importe quelle histoire. Mais aujourd'hui, j'ai quitté Paris pour venir te voir. Après 4 jours de conversation avec moi au téléphone, qui était assez vide. Qu'est-ce que je pourrais dire maintenant à cet instant de voir tous ces fous qui se trouvent là? Le seul mot qui viendra dans mon cœur avec une appellation bien contrôlée, tout simplement te dire mes derniers adieux. Je pense que là vous partirez. Maître Jika. Vous direz un grand bonjour à Kamba Kamuzuna, États-Unis d'Amérique, qui était ton petit frère. Vous direz un grand bonjour à Maître Yannick Olympique. Pourquoi pas le dernier grand bonjour que je vais te dire? Vous saluerez Papa Wemba de ma part, François Gorbatchev. Et je te dis mes derniers grands adieux. Et je retourne à Paris. Merci. Merci. On est au moins soulagé parce qu'on sait où il est. Malgré ça, il était un homme tellement bon. Vous n'avez même pas idée. Mais en tout cas, je ne sais pas, il va tellement nous manquer. Ça, c'est vraiment un choc qu'il a fait aujourd'hui dans notre famille. Je sais pas. Il est parti. C'est triste. Parce qu'il nous a quittés sans nous dire au revoir. C'est triste parce qu'on n'était pas préparé. On ne l'a pas vu sur son lit de mort, on ne l'a pas vu à l'hôpital. On a juste appris qu'il était malade et voilà, il est parti. Mais que toute la gloire revienne à Dieu. Parce que c'est le Seigneur qui a institué cela. Nous naîtrons un jour pour mourir. Il connaît la date que nous naîtrons, il connaît la date que nous partirons. Aujourd'hui, c'est son jour, il est parti. C'est pourquoi nous voudrons que toute la gloire revienne à Dieu et à lui tout seul. Merci à tous. Merci. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema, Mungu ni mwema. Nakushukuru Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. You've been so good to me. Mungu ni mwema. I praise your holy Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema. You've been so good to me. Mungu ni mwema. I praise your holy Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Mwamba ye. Mwamba namuna gani ye, nitakushukuru namuna gani ye, nitakushukuru namuna gani ye, nitakushukuru namuna gani ye. Mwamba ndugu. Mwamba namuna gani ye, nitakuimbia namuna gani ye, nitakuimbia namuna gani ye, nitakuimbia namuna gani ye. Mwamba ye. Mwamba namuna gani ye, nitakutukuza namuna gani ye, nitakutukuza namuna gani ye, nitakutukuza namuna gani ye. Kwa mapendo ni wewe Yesu, kwa uzima ni wewe Baba, mwanzo na mwisho, mwamba ni wewe Yesu, mwamba wa ndugu, mwamba namuna gani ye, nitakushukuru namuna gani ye, nitakushukuru namuna gani ye, nitakushukuru namuna gani ye, mwamba wa ndugu, mwamba namuna gani ye, nitakuimbia namuna gani ye, nitakuimbia namuna gani ye, nitakuimbia. Reculez, reculez, reculez. Bapesa kuna okende ngo okende ngo otuna question bongo bwana okotuna Ofola nzela bato Voilà, avancez un petit peu. Posez là. Voilà, impeccable. Esundeko na bolingo olingi nani olingi nga mingi okufelaki okufelaki ngai nalisenga nzela nalingi kolo Yesu Masiya Aleluya na Yesu nalingi kolo Yesu Aleluya na Yesu Soko pasi soko Soko pasi soko liwa yo kolongwa na ngai te kolongwa na ngai te Osopaki bato osopaki makila te nazwa bomo ngai nalingi nkolo Yesu Aleluya na Yesu Aleluya na Yesu nalingi kolo likolo Yesu Alléluia na Yesu Éternel notre Dieu, notre Père, nous te sommes infiniment reconnaissants pour ce grand jour. Il est écrit, l'homme a été tiré de la poussière et il retournera dans la poussière. Seigneur, merci, toi qui avais donné notre frère, notre bien-aimé, et aujourd'hui tu as décidé de le prendre. Seigneur, merci parce que cette vie qui a commencé à la maternité et ça finit aujourd'hui au cimetière. Seigneur, nul ne peut s'opposer lorsque toi tu décides. Parce que la Bible dit, l'homme n'est pas maître de son souffle. Seigneur, merci. Parce qu'aujourd'hui, notre bien-aimé est parti. Nous croyons, éternel notre Dieu, dans ce net moment, oh Dieu de grâce, il est à laisser reposer. Mais à nous qui sommes restés, Dieu de grâce, nous voulons que tu nous accordes la grâce. Afin que nous puissions te recevoir, afin que nous puissions t'accepter dans notre vie. Comme la Bible dit, Seigneur notre Dieu, que Dieu a tant aimé le monde, il envoya son fils, on recommandé la famille éprouvée entre tes mains. Nous voulons recommander nos bien-aimés qui nous ont accompagnés dans ces moments difficiles entre tes mains, Dieu de grâce. Seigneur, béni sois-tu, toi qui vis au siècle des siècles, et que notre frère puisse se reposer en paix dans le nom de Jésus-Christ. Ensemble, nous avons ici prié, nous disons Amen. Amen. Matinda, omoni mwana osentir bonzambe voilà me balobi ebele na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona Barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza Bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango. Liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango. Bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te oh. Bolingo eza yo Yesu. Oza ebale elongolaka bokauki na esobe ya mitema. Lekisa madame aza na lekisa ye voilà. Limbisa, ya pas. Liwa eza nzela na biso nyonso. Maître, nayaki awa yo moto obengisaki ngai, liwa ekaboli biso. Maître, soki liwa na yo eza na maboko na ngai, lakisa bato. Soki eza na maboko ya Nzambe, Nzambe azwa lokumu. Soki eza na maboko ya bato ya mokili, lakisa bango Nzambe, lakisa bango. Maître, kende malamu, pema na kimia, pema na kimia. Mpo natikali naloba na miso ya bato nyonso batuti yango wana. Oyoki mwasi alobi soki liwa eza na maboko na ye, Nzambe atala ye. Oyoki nde mwasi. Oyoki maître. Ok. Famille sikoyo balobi. Maître Mai. On intervenu maintenant là. Eza maloba ebele. Mbulima Nzingo Louis Munga Mauki. Oza mwana Nzambe, Nzambe moto apesaki biso yo, apesaki yo na famille Mauki, asangisi biso na famille ya Ndia. Oza mwana nsomi. Soki natelemi, pasi eleki na mitema ya bandeko na mibali, bakoki koloba, okotika yo kende sans que toloba liloba te. Ozali leki, mais ozali esika ya yaya, ya tata. Liwa na yo esali biso pasi, mobimba babukani. Nkombo na yo ezali bebe Louis mpo na biso bandeko na yo. Oza maître Jika mpo na basportif, ozali maître Jika mpo na bana ya Matonge nyonso na ya Molokai nyonso. Toza bana Matonge, toyi kopesa yo un dernier au revoir. Nga na koloba Dieu te, parce que eza nzela ya biso nyonso. Tokoya kokutana na yo epai okei. Papa, kenda na kimia. Liloba Nzambe elobi: en toutes circonstances nous puissions lui rendre grâce, parce qu'il est le Dieu créateur, le maître de toutes choses. Que à lui revienne la gloire, la louange pour cet événement. Éternel, je te rends grâce et je te dis merci. Merci parce que toi, tu nous as bénis. Tu nous as bénis pendant tout le temps que nous avons passé avec notre frère. Il a été un amour pour nous, pour les frères, pour les soeurs, pour sa mère qui est partie il y a 5 mois. Aujourd'hui, tu es joie. Je sais que vous êtes entre les bonnes. Laisse que la paix du Seigneur vous accompagne. Éternel, reçois l'honneur, reçois la gloire, la louange, la puissance qui te revient à toi, le maître de toutes choses. Nous avons ainsi prié au nom de notre Seigneur Jésus. Amen. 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 Allô? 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 Okende opema na kimia, papa. Ozalaki na likambo ya motu te, nde otongisi mokili. Bato bauti bipai na bipai, yaya, mpona bolamu na yo, mpona bolingo na yo, yaya. Ah, yaya, yaya yakufa te, ete yakufa te, yaya, ete yakufa te. Tozokina Jésus-Christ, ozalaki mwana Nzambe. Okende opema na kimia, opesa biso libota kimia, opesa pasi na motema, ya pasi na motema. Allo? Nazali na maloba koloba. Maître Guy, mwana na ye na kini aza na besoin aloba. Pesa bango mwana na ye na kini. Aza besoin aloba na bafier. Aloba na ndeko na bango moko. Je sais pas si olingi oloba nini. Pesa koko, hein? Pesa pas koko. Abandela aloba, yo répéter yango, c'est tout, hein. Loba liloba oloba, nga na répéter. C'est son fils, hein. Alobi kaka na sens ke soki liwa ya papa nde eza na maboko soko ya motu soko ndenge nini, donc molimo ya papa nde ezalaka na kimia kua, donc aza na mingi ya koloba te, donc azalaka na courage ndenge atikali wana. Donc en bref quoi, peut-être nabosani maloba mosusu, moi-même je suis ouais. Bon, Chris, tokati maître, bafleur oyo eza pas prévu mpona kodémonter bato. Voilà, boka ouais, il faut démonter, opesi mutu mutu comme ça, quelques membres famille baza. Papa, grand-père Flair abwaka. Esa ya Doudou Flair. Bukela na babwaka mpe na. Sasa ke. Okay. Maître Pembe ya Mobote. Kende malamu yaya, kende, kende, kende malamu yaya. Attention, Poli. C'est pas tracé là. Oyo baya kotia na fer fer otie, me kokolongola buke te, buke bakotia likolo ya nini? Bon, c'est bon, makambo esi olobami. Te wana te, tia zela, zela pese. Toya kotisa yango nyonso, simba ngo boya kosisa, simba te, simba o, simba o mosusu basi esili wana boya na basala yango, basombaka yango, basombaka ya baye. Mais Dadjiga, c'est pas le moment. Mais Dadjiga. Je réclame quelques instants votre attention, s'il vous plaît, messieurs, dames. Il y a des véhicules stationnés devant chez le portail du cimetière qui gêne la sortie des corbillards. Voilà, il faudrait immédiatement enlever ces véhicules. Merci. Mais Dadjiga, c'est pas le moment, monsieur. Ah, monsieur. Allô? Allô? C'est pas le moment, monsieur. Coco. Non? Vous voulez que votre maître il fallait pas vous démontrer eza naturel. Eza naturel, bafleur oyo otiaka biso, totiaka na oyo eza. Koko. Pesa biso yango. Oyo ya biso. À notre collègue. D'accord. Coco, si biso c'est le moment. Coco, abi c'est le moment pour fermer nini zoya. Bon, tokoki kose Na ngai navanda nanga na veye nabimi senga ser akosinga ser akosinga. Nazali mobale, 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 kataka moto mobale, nazali mobale, mobale, nazali mobale, nazali mobale. Bana baya te, awa toshute na bango sikoyo na kiyeti na kisakata. Bapomba, Papa Yesu, boyoka kisakata, sia mabokilo. DJ Manix abomanga, ayaya abomanga, Maître Sibor abomanga, ayaya Kimia. Ndenge okuti ye. Suki bandeko. Ça va papa? Ah bien. Fatshi nde masolo kaka na On a un seul président de la République. C'est Félix Antoine L'autorité morale na Premier garde de corps de grand Mosée Papa Wemba, celui qui a assumé la sécurité de Papa Wemba durant toute sa vie, il est là. Gorbatchev, c'est un petit mot, on a enterré notre grand frère Jika. Vous voulez dire quoi? Je lui dis mes derniers adieux. Je suis très content parce qu'il est parti. Je ne voulais pas qu'il puisse souffrir avec cette maladie que je trouve ça injuste. Voilà. Il était quelqu'un que j'aime beaucoup. C'est pour cela que je me suis déplacé de Paris jusqu'ici à Lyon en faisant 5 heures du temps pour lui dire mes derniers au revoir. Mais vous... Gorbatchev, poison sécurité, Gorbatchev, vous déplacez jamais dans des situations pareilles. On a perdu plusieurs sportifs congolais, on ne vous a jamais vu. Mais pour Maître Jika, vous vous êtes présenté. C'était par rapport à quoi? Il a prouvé sa grandeur, sa puissance. Si je me suis déplacé, c'est parce que... C'est pas parce qu'il est natif de commune de Kalamu ou bien? Parce qu'avec un point de suspension à la fin. Merci beaucoup. C'est Jigoro Kano. Bon, merci Papi Massoudi. Tosepeli na makambo ndenge osali. Tozali awa mpona liwa ya maître Jika ndenge atiki biso, toti kotika ye, que son âme repose en peu. Nazoloba kaka mpona sepeli na organisation ya bajudoka ya Paris, ndenge baye bango tout, donc basololi kitoko, tosepeli ya trop makambo efandi, tokundi maître Jika ndenge malamu. Sinon judo vraiment ceinture, judo ceinture, judo ceinture, bolingo tolinganaka mingi biso, donc nasepeli ya trop ndenge basali. Donc présence na bango, tous les maîtres, tous les maîtres baye, bamanif, banani, badage, bamaître bamuze, bachamo, banani tout baye, bamaître tout ya Lyon, tout ya Paris, banani tout baye, bajeune maître, tous les maîtres, bon, nasepeli ya trop, ya trop, ya trop, ya trop. Donc voilà, on est là pour finir la soirée, quoi. Merci. Plaisir à toi. Tozali awa par rapport à notre Jika. Donc, nini akoloba eza te parce que basouvenir, soki koloba basouvenir eza tellement ebele. Azali grand maître, azali papa, aida biso tellement ebele. Donc journée ya lelo ezali journée moko aggravé, etika na motema ya journée moko ekoleka aperçu te. Donc toute ma vie nakokwasi ya journée ya lelo, donc ya journée moko esukisi biso, eza ya mawa, ya esengo, mais Nzambe kaka kozwa molimo na ye. Merci surtout na bato nyonso oyo baaccompagne bajudoka lelo, oyo ezali matanga bajudoka. Donc merci mpona merci. Bala mandeko pembe numero 1 abandaka masolo internet yeyo mpo nga nayebaka ntango internet ebanda sika, Didie Masuki, mobali ya maboko ya pembe. Mais lelo bakomi ebele na bachronifuati, na bato bazofinga bato, na bato nini, donc bazokoma boulot, donc intelligence ya mosala oyo eza te. Didie Masuki, tomoni olandaka vraiment famille ya basportif, olandaka information nyonso to elekaka na poto ya bien. Merci vraiment na boulot nosalaka, Nzambe azala na yo. Badima Tengo na direct ya France na Lyon. Avec direct Masudi, grand caméraman, grand journaliste du monde entier. Mbala Masudi ya pembe. Ayo Guy mwana Njili mwana. Ya mutu na ngai eyo. Napesi ba famille tout na Kinshasa mbote. Otinanga Yves Matundu. Maman na ngai Agnès na monsieur Masui le grand journaliste, nga Guy Matome na kati ya Lyon na France. Ba gros bisous tout na bana Kini direct. Olelaka maître Jika Jigoro Kano, bajudoka tout muna toa na mawa ya kolela. Grand journaliste aza na biso, akotya yango ekoleka mpo susi ezali, mais Nzambe ye moko apesaka, ye mpe azwaka kaka. Toa na likambo ya koloba te. Merci. Ngai navanda nanga na veye, nabimisenga ser akosinga, ser akosinga. Kaka maître Giga, bon nga maître Thierry Yakuza, le grand DSP kaka. Donc tosepeli tomoni bataillon bajudoka to alio toyelela maître Giga. Merci à tous. Na makambo ebele te koloba. Check. Nazali mobale, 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 kataka moto mobale, nazali mobale, nazali mobale, nazali mobale. Bana baya te, awa toshute na bango sikoyo na kiyeti na kisakata. Bapomba, baba Yesu, boyoka kisakata. Maleka judo eza te. Respect na quartier. Eza format quartier. Mais lelo judo vieux na kaneli yo. Vieux mwasi aya boye te. Non. Abandisi depuis 78. 60 premier cadet na Centrakine. Okola discipline. Le seul club maître Masista ya abwaka soni ya Centrakine. Judo club tozolakisa bana discipline. Kuna kuna ezalaka te vie na biso bango bazo encadre biso bango vie likambo eza boye akomela oletre kele sala ngo lelo yakokana ozokisa vie omake nga nabuka kamera na vie na mais non yoko ya pesa boy ya pesa la Sakata Hey! Pasteur Jackson abomanga. Ay, ay, abomanga. Timothée Mandanda abomanga. Ay, ay, abomanga. Kalisa Tonga abomanga. Ay, ay, abomanga. Kasa Morai abomanga. Ay, ay, abomanga. Lelo Bosoma abomanga. Ay, ay, abomanga. Katili Bebika abomanga. Ay, ay, abomanga. Oberge Bosoma abomanga. Ay, ay, abomanga. Omoni ba instrument evandi kuna na salle, bayebi ke okobeta mwa ndele mpo na maître Jika. Nini okoloba mpo na journal lelo nini toencouragera maître Jika et puis ondimi oya kosepelisa bato mpo na honneur ya maître Jika? Vraiment eza pasi kala lelo na nakoyemba so nakoyemba ye azalaki wana, ezalaki mpena combat ye anda kobunda mpo na nga. Chaque fois ndayebisa ngai yo ti en tout cas yo oza mwana ba judoka, oza ya biso, il faut nabundisaka natia bato tu ba judoka tu ya monde entier, so ozobeta bayaka. Mais lelo bango nyonso bazali, namoni judo club Molokai, Kamikaze, Bandal mpe ezali bato nyonso ba maître tout, namoni grand maître Sambuzo esenga plaisir, mais ye moko kolo initiative wana aza te, to totika ye, mais tosala koboni eza nango nzela motutu. En tout cas ngai eza vraiment plaisir ya trop ya kohonore parce que basengaki yango, bajudoka basengaki lokwa ye azalaki mwana viva, azalaki na judo, alobaki bona yo di pourquoi pas après enterrement osepelisa biso. En tout cas nakokaki kohésite te, Dide Masuki. Merci beaucoup. En tout cas plaisir à trop vraiment. Yo mpe vraiment merci à trop na ndenge ose déplacé parce que okokaki no mpe kovanda parce que babeza matanga bajudoka, ngai nayebi po ani naza awa, mais tala yo ye. En tout cas merci à trop, merci à Petro na maître Penda, maître Bobo, maître Lou awuti mosika. En tout cas plaisir à trop. Maître Lou aza alima koloba polele polele, toyebi ye so alobi apanzi makita ya koloba kia. Maître Lou, un petit mot. Ouais, donc merci la parole Didier. Bon, moi je parle au nom de tous les judokas congolais de France, en tant que le président. Donc je remercie d'abord tous les judokas qui se sont déplacés au Baye, tous les Bango et Longo, pour Nakolela, l'un de notre, oyo azalaki pionnier ya sport congolaise, lelo atiki biso, toye totiki ye lelo na kunda. Merci encore une fois na baninga nyonso ya basport nyonso oyo ba se déplacer, ba boxeur, ba karateka, ba jujutsuka, ba lutteur, ba catcheur, baye toleli na bango ensemble. Yango encore une fois on garde toujours que de bonnes choses mpona maître na biso, maître Jika, lelo atiki biso. Encore une fois merci beaucoup na baninga oyo ba se déplacer, ba oyo mpe bazwi temps ya koya te, bamosusu bazalaki na bacompétition, bamosusu bazalaki mpe na ba raison professionnelle, bamonani te, mais toza toujours de pair. Message oyo naza kopesa seulement mpo na amour ya judo. Babi judo efo ezala un et indivisible. Judo efo etikala moko. Ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Restons ensemble. Lelo yoki ndenge eh, eh, mon frère Boni alobi etant que japonais awa na kati ya Lyon, bamaître Jika bazalaki baparent na ye, bango basalaki keno batia ye mpe poids na eloko oyo azosala yango. Omoni lelo arépondre favorablement na ndenge tosengaki ye demande, aya asala mwa animation, aagrémenter mwa lelo journée oyo tokei kotika grand frère na kunda. Encore une fois, merci na Bona mpona na ndenge andimi koaider biso bandeko na ye bajudoka. Il faut pas oublier aussi ye moko mpe eza japonais, boyebi mpe na cadre ke japonais ya esprit ya teni et puis na baidéologie ndenge ezalaka kaka kua, andimi mpe koya kolela na biso elongo yango. Encore une fois, merci, merci à toi aussi, mon frère Didier, parce que otikaka mpe biso te, basportif de tout horizon, ozalaka na biso, olekaka mpe na badojo, mais lelo mpe oza na biso mpo topartage mawa oyo ezwi biso lelo. Encore une fois, merci na bato nyonso. Bino bomoni bato ndenge baye ebele kolela maître, cela veut dire que non, c'était quelqu'un de l'unité, de l'amour. Azalaki moto abandaki koapaiser bato, abandaki kounir bato. Encore une fois, merci, merci à tout le monde d'être présent na esika oyo. Merci encore une fois. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tabi lelo Sambo, tabi lelo oyoka Sambota Samba bi lelo baloba na polele. Tout le monde doit partir. Makambo te. Eza wana bokomponelaka nao deja mwana molokai na rastar ya mibale. Nabotama na quartier ya Sebokul. Ozala mwana molokai? Nga naka mwana molokai. Oya mwana kumi na kalamu. Nga naza mwana komi na Kulwamba, c'est-à-dire mama papa nanga mpena motoli ya matonge. Otokaka bato balekaka, balobaka mwa trop, so bosantaka mpena mwa bamisi makasi, oleki ya bamaître quartier oyo eyebana, oyo eboya pongi. Bana litonge bakola na basket na jean, tokola bongo. Seke toka mpena toka bacomplexe te, mpo biso na nsima mokongo na biso Kofi azosala rêve. Otali victoire, otali ve bokul, tomona bato nyonso to wana totieli kiti na coin. Mon frère, ngai nde na yawa, donc nde namoni biso bakongoli toza mwa ebele, na profite na passe message moko oyo eyelaki ngai. Mpo na nga eza révélation. Eza nini, ndeko na nga? Biso bakongolais awa na mboka oyo toza ebele, nous sommes une force, toza ebele. Ta nde toyele matanga oyo, tokozala ata peu près de 2000 personnes, hein? C'est une force. Mais qu'est-ce qui fait la richesse d'un pays? Eloko eza richesse ya pays ezali nombre ya population, puisque bato boza ebele, besoin eza ebele, boza kosomba, boza kosomba, mbongo ezokoma ebele. En tout cas, yango nga nazwaki likanisi nde namoni yo moto ya média, donc Didier, panza message. Biso bacongolais, faut tolinga to réparer bafaute oyo esalamaki avant, tel que quoi? Achetons congolais, bandeko na nga, tosombaka biloko mpe bandeko na biso bacongolais. Soyons, tozala bomoko, totika kosombaka biloko mpa bapaya bazo koseka biso. Comment voulez-vous biloko biso oliaka, kwanga, pondu, mafuta, mbila, ezouta na mboka na biso, mon frère, mais mutu atekela biso yango mopaya rwandais. Bon, ntango rwandais te, mais mopaya kaka, ata kutu indien, chinois, omoteke. Il y a quelque chose, faut pousser réflexion, ndeko na nga. Eloko oyo oliaka, moto atekela yango chinois, mais réfléchissons. Oboyi ligablo ya ndeko na yo. Mpo na nini te na kosomba epa ndeko na ngai? Mpo chinois wana lelo, mopaya wana, so aza na posa aboma bino, mais c'est facile, isifatiaka mwa poison moko ya moke na eloko moko moko moko, oyebi taliaka na yango te, bino bokufa loka basoso. Ndeko na nga, yango lelo nga na ye na message oyo na lancé. Chaque fois tokutana na baoccasion boye ya kopasser message, bandeko so bacongolais, tosombaka biloko epai ya bandeko na biso bacongolais. Soyez unis. Tozala bomoko, ndeko na ngai. Soki mpa congolais ezali te, oketa mpa ndeko na yo africain, mais totika koesombaka eloko epai ya chinois, epai indien. Jamais tomona na magasin biso tosalaka. Baorganize biso bato mangala, chinois akota ya kosomba, ezalaka te. Ezalaka jamais. Kaka biso tokendaka pa ya bapaya, biso tokosomba pa ya chinois, biso tokosomba pa ya indien. Mais siko mokili yango toyaki, biso toyaki mpo batikaki biso mpona kaka to faire enrichir bato na bamboka na biso, bayiba biso bacontant badiama. Bon, certes, on comprend, biso toza kuna te, bazoyiba na Congo, kasi awa mpe bazoyiba biso te. Biloko ya biso tobina kolia kaka bango bateka yango na devise. Si sikoyo tosombaka mpa na bango, mbongo na biso tozosala, tosombaka mpa na bango. Donc bango bazokomaka na mbongo ebele koleka biso na moyen tout. Alors, mes chers frères, réveillons-nous, réveillons-nous, tolamuka, to réfléchir, totika nano babuzoba bakoswaka na biso, tika nano à part, mais to réfléchir. Liboke moko, tata moko. Mais oui, parce que biso nde toka na poto awa, tozali le seul assemblée ya baétranger, bapaya oyo tozanga communauté. Nga naza awa na poto, namonaka baturc, omona baportugais, ya biso ezalaka te, basrilankais. Biso tokutanaka na baeglise, na église mpo toke mpo toyoka parole de Dieu, se toyoki. Peut-être tobimaka sikoyo, tokosaka, tosali mpe. Donc voilà, yango moni message onga na ye nango, ndeko na nga, ndeko Diye Masuki. Yo, bino boya bato ya média, faire partager message oyo, bandeko, bosala baémission sur ça. Biso baafricain, réveil ekomi nango déjà, réveil ekomi nango, il faut ka toningana. Donc voilà, voilà message nayaki nango. Donc oyo à bon entendeur, salut, je vous aime. Nga nali congolais lokola vous autres, donc j'aime mon pays, j'aime ma nation. Donc voilà quoi, c'est tout. Nazali mobale, nazali mobale, nazali mobale, nazali mobale, nazali mobale, naza mobale, naza mobale, naza mobale, kataka moto mobale, nazali mobale, nazali mobale, nazali mobale. Bana baya te awa, toshute na bango sikoyo na kiyeti na Kisakata, bapomba babayeso oyoka Kisakata sia mabokilo. Kutemanikisa bomanga, Maître Simon abomanga, Bosoma abomanga. Bale mpiano oforme minya basakata biene mpate biene fo arisala biene mpate biene terminator biela fo pe biane. Siba wana ebiki nabetaki ebiki nabetaki. C'est triste de perdre un grand maître. Vraiment, il était parmi les gens oyo banda osangisa bato. Maître Giga avait un grand cœur. Ça nous a affecté, ça lui passe. Mais on est là pour soutenir famille, pour soutenir comme ça tous les ensemble. Comme souvenir, je me souviens. Yango ependa quand je suis arrivé ici à na ntango wana, pourquoi? Conseil leki na biso ici, mpona koavance, otambolaka na droit chemin. Vraiment, eza mpe baconseil oyo. Esalaki esala mwa un plus kati na vie na biso. Nzambe vraiment azwa Merci. Maître, voilà, ntango eza mo mpona maître. Eza mwa mpasi mpona maître Jika parce que mwa bienfait moko boye esala. Maître Jika, c'était un grand, c'est un vieux qui nous a appris beaucoup de choses. C'est un vieux qui était toujours bon c'est un vieux qui n'avait pas de problème avec Omoni bato bauti bipai na bipai, bauti ba Suisse, bauti ba Italie, Londres, Paris, parce que c'est aimé. Abuka gege likolo. Nzambe ka moto asali, eza destin ya Nzambe, rien que son âme repose. Souvenir na nga asuka ayaki otozali foto na ntango nayoki sango liwa na yo, ça m'a beaucoup affecté. Yango nalobaki vraiment il faut impérativement naya tolela yo en famille na baninga. Nzambe azwa. Nayebi eloko na koba. Naleki polémique siko nakosala émission awa ntango otunaka biso olimela. Oh, mama mongala na bino, donc ngai yeyo toza na Didier Masuke, mobali ya mandefu ya pembe, ye nde asili masolo na miniti ndenge kaka ezalaka. Okobani mpona maître Jika? Maître Jika apesi biso pasi ya kosakana te. Maître Jika apesi biso pasi. Bon, Nzambe ye moko motu apesaka, ye moko mpe moto azwaka, mpo soki Nzambe alingaki te, alingaka azala. Bon, osasu nini, mai esi esopani, mais ezaka pasi kozanga oyo ya yo, kozanga ndeko monene, mobali mbinga bo abeli te, eloko te. Donc ça fait mal quoi. Yango toyebi biso nyonso to mpona bolingo, na bolingo ya Kongo, na bolingo na unité ya Kongo tozalaka nango. Ya mamoni biso nyonso tozali awa na baDidier Masuka, biso toza ebele awa. Yes, Bopenda, mwa liloba mpona maître Jika. Tozolela, tozolela, eza eloko koloba esika tozolela. Éléphant kei, grand maître akei, toza eloko koloba te, tozolele kaka na bateni. Mawa, mawa, mawa na motema. C'est vrai, wana tokoteli ye, mais akotaki Nalobunda tout l'individuel, nabeta tous les judoka ya Congo ya oyo bazali makasi, mais nabeti. Yoka, ye anobeta, yoka, yoka polémique, ye azobeta Oshima te, mais nga nazali. Maître na ye, maître na ye aleka sombanga na club na bango, balongola ye. Ana poste te. Mwana ali vice de France, maître na ye, défunt maître na ye, défunt maître na ye, maître Fisco, alingi asombanga na ye na juste mpona ye na ye na kati ya club na balongola ye. Ali sa toki waza ala mouvement salaka te. Abeta papa yanga Masuki. Kata Guruma. Yokala na loba lelo moko, biso ta bana komi na Kinshasa, Lingwala, Barumbu, judo franchement tokobetela yango tolo te. Bacommune ebele eyebi judo makasi, mais biso mpena tosali mpe yango. Mais ve na biso amona komi na Kini, mais mouvement na ye moko tegami koyiba makolo après nsima, mais ye atiaka yango sikoyo, yekoloba to boboyi kwana ye mouvement na ye akalanga a champion. Makambo te alobi ya solo, mais abandaki koyiba kaka makolo ya koyiba makolo, ezondi ye kwa. Mais ezalaki mayele na ye. Soki na système na biso ezalaki bien, mais soki osala yango, tokonte moto asuka. Il faut. Alima vie mais aza judoka bon judoka. Beta ye. Tanga video, ta video yango. Tanga beta ye. Tanga beta ye. Boyoka boyoka. Maître Bobo. Ba judoka balobi un bon judoka azalaki moto akoyiba bato na makolo te. Okoli na soni aloba polele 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 loba lelo polele polele na ye tokoloba oza wana ngai na naloba boneva ye kaka nsima mokongo moto ya mabe maître na biso maître na biso kwamba aza bon aza bon mais na commune na biso ya kinshasa soki oyibaka makoto nde okonte te ya nde abandaki na moko te kaki donc aza moto asuka tondima yango mais aza bon judoka mais ngai naloba bo likambo ya kileadership ozokomprendre na groupe nyonso leader azangaka te nde bazalaki wana leader na bango ezalaki ye aza te maître muse ya bona alobaka te tozwaka elongi bamona ye donc leader nde yeyo omoni ependa okima ependa ye na mokuba te bocomprendre baboyi ke leader aloba omoni ye na elongi oye abanda kobeta bamouvement vraiment okaba bozopumbwa azolongola basi mais ependa azoyiba makolo ah. Ependa moyibi leader ya zone ya kin nani mutabimisa zone ya kin na judo babengaka yango na nini Maître Chikou, Maître Chikou. Bayela mota nzambe. Maître Bobo aza bon na obandela yango devant ye mouvement na ye nde na commune na biso ezali important te biso ezali kosimba osali mouvement ye ande koyiba makolo tuna maître Bika mais abana oganye nango quand même bon eza lokola motu moko abimi na style na ye bato tu baa na style na bango ye abimi na style na ye oyo abanda kodistraire bato eza style te eza liti wana koyiba makolo judo bacrée yango na judo mais lelo so oyibi makolo polisi asala sikoni lelo so oyibi makolo asala nini nani akwela nani akwela nakwela kaka kosha boko tokozala oh yo kaka meta lobi nakwela kaka kosha boko yo kosala meta kosha kaka kosha boko okwesa kaka kosha osala kaka kosha bato bakoya mais oui nasala zoni zoni tobandi soki zoni abandaki yo banda bibende te tuna zoni ba leader aloba ata quelques secondes Masuki omoni ye obanda kobunda bakomba ya rivalité make ya makasi omoni lu yoka yoka na lu ntango orenie biso torenie makasi meme naloba verité meme naloba yoka bobandimi botika ko Maintenant nalobi vérité obandaki na moko te kari mouvement oyo na tolingaki te nabeta babajudoka kongo nabeta tout le monde nabeta femme nabeta femme nabeta femme mabe na komi na biso bayibaka makolo te bakomi na biso bayiba makolo sikoyo yo ozalaki na bamouvement makasi koleka maître bobo mais yo aza champion du congo te zela zela nabela bamaître oyo aza na titre te olobi ganyana na makasi ya yobi titre tochange napeso kombo yokala peso oyo moninga yanga tobunini esika moko na banino bamaître na bani na poussepesa bakombo te ntana champion ya kinshasa du congo moi je parle oyo na oloba ntango okomi na bima champion senior na ye poto chef 20 ans 18 ans oloba yangani epuis ayebi ngai ya omona ngai ye. Amonanga bazonga na sélection ya boya. Merci. Tuna question na répondre. Tuna question na répondre. Mais tuna pas. Te yo te yo bi awa na kin te. Ah ça ah poto. Nga kutu na bunda te na yaki kuti champion ya Europe 3000 balles. Nga mona liaka la. Nako bunda. Senior. Ozo ko mamna lobi te. Masuki yaki makambo nyonso na lobi. Na yebi sino otali no ba maître na be preuve. Moi je parle avec les preuves. Na bandi na Saint Paul, keyo na Saint Paul mobimba. Na bandi na maître Kiki na Poussin. C'est moi le champion à Saint Paul Kinshasa. Na senior champion Kinshasa na kei. Na gagné tant na finale. Samouraï leke ya Yvon. Moi j'ai pas le temps ya bino te. Yo ba tango ya bino yo ndo. Tango ya biso leki ya Yvon. Natangelo obongo na gagné 100 paquets. Na coupe du Congo na gagné 100 paquets nde. Leki na nga zamba lobani moto afa ata kofwana boye oyo ayoka motema pasi te biso nyonso toza koganya. Kolanda ete masaku ave na biso, mais lelo tobai tosala polele polele na ye devant maître Muse bango ti pour les catégories judo. Kombo na nga Fataki Yambe, babengaka nga de poisson. Nazwa titre tu bamaître tu baenvi moto akufi azaki oyo aboyi aya. Ntango ekomi na bunda seno na bandeli kombo na bunda na kanku ntango na ye poto natiki bango et puis bango tu bayebi eza te ya kobomba. To na ye poto nakuti judo ya lar te, champion d'Europe 3000 balles. Ngai na oluka lar na ozwa yango na seconde nake 3000 nake nanga babale na kati, mais ayebi valeur nanga. Nga nasimbaka motu nasali motu akwei, mais ye asimbaka te. Nde maître temi tala tanga na tio nde maître temi omonaka na temi atime oye mwana moko tikala moko ya kwamba yango aza wana na oloba ye azali moko ya kwamba moko te kari maître. Maître, pardon, pardon, maître, tomona ye lisusu aka camion, tomona ye lisusu. Maître, nayebi te soki ozali mwa liloba mpona maître. C'est obligé, parole ekozanga te parce que Gigolo azalaki un des compatriotes ya biso ya judo. Il était vraiment un grand combattant, un judoka à Gueda. Donc il avait commencé ce judo à Gueda. Après Zondi à Gueda aye osala club na ye Molokai, parmi vraiment les fondateurs ya Molokai. Donc il était premier fondateur ya Molokai. Donc vraiment ça fait plaisir. Parcours na ye ezalaki molai trop, ya rien à dire. Yango tolakisi bolingo wana etake biso ba responsable nga la première responsable ya Ikaji, donc institut kinote de judo. Maître, malgré Dadi alobaka aza premier responsable. Non, Dadi akozwa premier responsable. So Dadi a premier responsable de judo eza sur la valeur te. Dadi aza leki na ngai oyo aye kokuta biso na Ikaji. Dadi aza petit na biso ya moke, donc aye grand judoka abundi ana ba valeur tout. Mais non, Dadi atika kozala jamais responsable, atika kozala jamais responsable ya Ikaji. Ok, maître Makumbi ya solo vraiment, maître. Polémique eza te to judo, polémique elaka te parce que lelo bato bama ofonde ba histoire. Quand pas de Ikaji Kasavubu, bazomona maître Makumba oyo atelemi awa, bazomona ba maître Richard Nyangwili, donc bakomona bato mosusu te. Donc parmi biso y avait des doyens, ba maître Pamelo Fumu, donc ba grand maître bazalaki, mais oyo batikalaki ntango ba responsable ya Ikaji na numéro 1 oyo atelema mpo ke Kasavubu etombola. Donc bakobeta lisolo. Dadi aloba oye leader ya Kasavubu. Yo oyebi lisolo wana. Nzambe Makumba. Yo oyebi lisolo pepe nanga nzonzi yo azali abana Kasavubu baza. Donc bakobeta lisolo te ke oyo leader ya Kasavubu bazala moko te. Na moko. Na moko to mibale misato. Baza affronté partout. Na moko, donc na fier na nga nde naza boye. Yo oyebi histoire. Isaka okenda na monument vivant personne. Monument vivant personne. Leader ya Kasavubu. Na mibale te misato te. Donc même petit Gege, mwana nga Gege aza États-Unis, soko solo ya webisa okolo leader ya moko. Bagalobaka bilobaloba maître. C'est normal, omoni vérité ere mo esalaka mpasi. Omoni lelo bato mingi bazokoya awa bazoba epanda banini, azotia bato na baconfusion bani mpo vérité. Mais olobaka vérité mpo okunda oza na histoire, moto akoexpliquer te. Donc bino boye. Bokuti biso, ozomba biso ozali bakulutu, bino boye na nsima bokuti biso, ozokopa. Mais na histoire ya judo, obunda, odefanda judo, ngana na palmarès na yo, moto akobetela yo lisolo aza te. Natala yo bunda, odefanda. Donc na bakomba no ozali te koyo bajudo oyo keno oyo ayiba makoloni, osala bamouvement bani. Donc histoire ya judo, moto nga na yikasi nabundisa mpe mwa 10 ans na palmarès na nga. Donc nabunda, nabeta bato, moto akopesa lisolo aya te. Ozomemai kasi na bafinale, donc moto abeta masolo aza te. Donc maître, vraiment plaisir trop, plaisir trop. Vérité na biso nde moto oyosalaka bajaloux bazala te, ekosala danger. Donc na makumba nakumbaka bango mpona kokumba bino. Donc ngai oyo makumba. Ok, maître Jack. C'est un salon gaz na gaz, on est là pour matanga, toye matanga ya maître nani? Maître Jika. Maître Jika, toye kopesa mes condoléances etake prince ya mboka oyo ya yo ami, c'est un prince alio gaz na gaz. Abomoni nga awa na passe na écran wana Didi Masuki ndefa pembe azwa gaz na gaz, alobaka masolo ekenda. Donc voilà quoi, gaz na gaz, image mabe, gaz na gaz, température, moto asilaka te. Pete oyo na mboka balongola yango te, balongola pete oyo te mpo ebunda ebele. Voilà pour kolobela te, bomolaka bino moko, suivre gaz na gaz. Jani Diende, le gouvernement ya gaz na gaz. Jani Diende, le muntu Tour Eiffel, Grosse Affaire Limer Radio, yoyebi kaka Didier Dipumba, Congo France. Voilà na ye mo masuki ya motu na yo, gaz na gaz, ebele ebele te, cheke cheke, mingi mingi obela te, kitokos, gaz na gaz. Ye baozela ye atelemi. Simba. Basusu. Soki ya susi to mpe ya esengo akoya kokatela olinga na se na se ya kuti tika eya likabale tika eya likabale.